le prophète king mb elisé boyebinga mingi na combo ya bishop elisé lelo en mode de confinement naze pas pa nanga naza na piscine alors, na vandi e pa nanga piscine alors naye koloba na nazali sentinelle ya rdc boyebiyango na mouvement citoyen la sentinelle o nazali na société civile mais nazali ko soutenir mon amboka Uh, moïse katumbi chapwe mpo na vizio na ye oyo eza molobeli ya mboka ngai oyo na ye mpo naloba makambo etali mboka na biso nakoki jamai kokanga monɔkɔ aya eza epai na ngai bozomona yngo eza epai na ngai ay eza pisine navani na ngai na pisine mode ya confinema donc molobeli ya mboka Ngayo na zepa ina prophète king mbé lisé Eso ça mawa ba congolais ba zo cepe là arrestation avec mukuna ba te belé ba cepeli ba, ba, ba lobby n'importe quoi ennemi a congolais asa congolais notre pays est sous occupation rwandaise boye biango malamu Mboka na sous occupation rwandaise. L'élève congolais moko qu'attelé mina katiya ville a kintcha sa locaux la papa na na coutino Fernando na 2003. Ngape na téléphone qui 2003. To bandi combat ona coutino Fernando mon père que je sali l'élève aux an na 17 ans en lit. Mais au commencement à part tout. a moi téléphone na yo euh, comment on appelle ça? Laptop na yo ordinateur na yo. osala émission ozoloba nimporte quoi mais mukuna na nakata ya ville ya kinshasa atelemi lokola kutino fernando mon père na 2003 mouvement sauven lecongo éveil patriotique archibishope ngai nazala na ye na, na lelo tozobunda mais mpo na nini enemi ya congolais azalaka congolais réseaux sociaux bobosani makambo nyonso ekómi kaka muunamukuna ndeko oza na poto o ozolia mbala

mukuna aza na église na 24 e komine ya ville ya kinshasa oyo ezali kumonte par la kabili barwandais bazosakana ba na biso bakongole mpo toza na boyokani te unité kati na bakongole eza te enemi ya kongole, ka kongole. eza kaka kongole ezosala mpasi ezosala mpe mawa ntango bozoloba makambo ya camere bozoloba makambo nani ya, ya, ya mukuna na miniti oyo m 23 azongeli minduki soki makambo ya coronavirus ezalaka te mbelɛ balingaki báchange ba premier ministre bátya guvɛrnema ya sika m 23 mokolo nango eza nani joseph na kagame alor felix naïfe kile felix na immaturité politique ngaza na expérience politique moko te asali coalitio moko suicidaire na miniti oyo felixi cilombo naza na ntina koyebisa yo te m 23 bazongeli minduki kala te balingi bábotɔla oyo tobengi bunya shef ulie ya ituri soki babotɔli yango bakosala ndenge tango babotɔlaka goma revendicatio na bangobakoloba nini m 23 bino boza na makambo ya mukuna boza na makambo ya nani ya kamere ma m 23 alingi abotɔla mboko tobengi bunia chef ulier ya ituri yosh felix ministre uh, conseiller na yo ya media conseiller na yo ya media medar loaka bwanga na ministre ya media makelele aza nde makelele mpete ayebisi bakongole ete moba babotola na bazambien moba babotola na bazambien mo ba ba mbokoy moba kote kuna na, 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 na grand katang puetu Mboka oba Bengiya, euh, Katumba mwake, Azar originaire de là. Mboka Mboka Laurent désiré Kabila, village nait en Koro. là on a 3. y'a trois mois. Bonobuino, bah tribaliste, ba fanatique, ba ignorant politique. Beaucoup misaka Félix, bolo Baka. Euh, Beaucoup misaka Félix, Bolobaka. Baka. Félix Azali Béton, Félix Azali Béton. Mais bah bote

état des droits n'a y a renabattre na pépères il dépense qui m'a 60 millions de dollars Jean tiens la lobby la l'arrangement à la miable l'arrangement à la miable n'a l'état l'arrangement à la miable l'état l'état congolais comme il y a FCC Yo Félix Tshilombo. Naie Kolobelayo na Joseph na Kameré. 2e poste de frontière ya Mboko na Biso ka Sumbalessa. Tango Moïse ka Tumbazala ki gouverneur, Mbongo Nyonso zalaki e, ya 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 duan ezalaki na na, na, na na maboko ya gouvernement provincial. Leloyo Janet Kanambe asali compagnie naie trafigo. Azoso Mbongo Nyonso ya duan na occ office Kongo, ya, kongolais ya, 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 ya controle asali yantrepo wana etat de droit okolobaka yango te félix tilombo e ozomona etat de droit wana te félixe tilombo etat de droit na yo ozomona yango te albert yuma bazoloba 200 millio de dollar ce plus d1 milliard de dollar okangi albert yuma te mpo na nini moto na yo moyibi monene nicolas kazadi nalobi yango depuis d mois I batangi kombone na camere coordonatere mpo na nini felixi chilombo makambo oyo osali peple kongolais ya kolimbisaka yo te makambo oyo osali peuple kongolai yakolimbisaka yo te lelo osepelisi josef kanambe bokangi oyo babengi mwana mboka mukuna aosala éveile patriotique basusu bazalaka bamisicien

parce que je ne suis pas dans ces histoires. Je n'ai jamais souillé mon lit conjugal, Moi, Élisée, je n'ai jamais sué mon lit conjugal. Tout le monde en l'Afrique d'ici là, Ndoto, na na ma kangute, peina, ma Et te. Mais et pas si peu mawa congolais, congolais, Bazali qui ont les mâles, la Kabila. lelo oyo baza na belgique bamosusu baza na france soki ozasala émissio baluba balubaalubabaluba ba ba nga aza moluba mai nazali contre politique ya felixe cilombo yo oza soki m toza bato bakongole biso nyonso ma yo komba na yo kaka balla ba omonaka komba na ngai te yo banda komba te na 2003 motu abandi komba oyo éveile patriotique archeveue kutino fernando aza monyanga ya bakongo atelɛmela kabila na 2003 okn okay, politicien azalaki atelemelak kabila eglise katolike ezalaki te fo tóloba histware ndenge ezali 2004 kabila akangi paster lukusa na lubumbashi abomi ye yo vanina p toza na paris oz kotɛlɛmela ko, ko, basali na nzambe 2005 kuluta onoré ngwanda qe je félicite atelɛmi na pareko komba ekóti na londres lelo epanzani partou mei histware akomba ebandi na kutino fernando 2006 paster theodor ngoi kabila atindi batumbi eglise na ye papo azalaki kokɛngɛla na église sentinelle na lopangu baboma ye yo ozalaki na poto ozoli a mbala ozoseka bato baza na afrike kebana yo lelo bakonselle nyonso ya tilombo bazalaki na bruxelles baza wapi siko na afrike te bazoyiba mbongo te tilombo oza motema mabe tilombo oza ndoki neti bino bomemi motakalá na, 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 kom, na komba politikue bible elobi oyo motu akolona nde moto akobuka nga azamtu nzala te aiepagati na, na sus chez moi navani na bakartier résidenciel artier ya solo sus zmoi navani na piietoue ator de ineydaia deaconine ma eza mawa mpo na yo tilombo nayo peti o oza na paris ndumba munene mwasi abalaki yo après mwasi amoni oza feneian abengani yo chomer ozolia mbongo ya solidarité sociale ya rsa le okomi kozwa bajournaliste obimi ate obobimi na journaliste yo mabe, mabe. nakindumba émissio no kaka babaluba baluba, ngai aza molubaena telemeli komba félix avec mon papa kutino fernando yo ozalakipeti Baluba basaliyo ini naza molubaena telemeli komba félix franci kalombo azo soutenir uh, ndeko na biso tobengi mukuna honorable muyambu azo soutenir mukuna etc muyambu aza moluba franci kalombo aa nani domindongala aza, aza moluba frank dong aza moluba bakangi kongole bozosepela boyebi oyo mabongisi nini balingi básalaa -ba mukuna basali na nzambe ya solo tobondela plana bango ya li bákondane mokuna après báboma ye bálobaki ase suicide papa pouazon, na nga kutino lelo ye wana aza paralyse batyelaki ye poison na kati ya priso nzambe apermetaki te mbele lelo tobungisi paster kutino ndenge tobungisa to paster lukusa alor yo ovanin na poto ozwi telefone na yo ozwi laptope na yo obandi kosala bavideo kofingaka mukuna oza na eglise ya 4 per oza na eglise ya 6 persone, Menam, eh, na eveque mukuna na kinshasa mobimba bakomine mususu aza na baeglise 4 e5 mpo na nini banda kala balobaki makambo mona mwasi oyo te bayei kobimisa yngo kaka po azali dénoncer le mal comme Coutinho fernando monpère adenonsaki a le mal bandeko to, to, botika buzoba wana botika biloko bozali kosala eza kindoki bozali bandoki Bozali bandoki ba congolais oyo oh bokoma koloba susu makamba ya ya, ya ya Joseph Kabila Bo remplacer ba journaliste papi gena ko sala l'émission na même par jour 5 émissions. netibino ba YouTube na bino zali monétisé yo yo combattant yo résistant au sala émission chaque jour au komi journaliste. Na ba le banum to chaque jour au komi journaliste. Ba ba, ba papi gena, ba Maserati acésar ba ngadi bakosala bemision mikolo nyonso mai yo ozalino combatant oza résistant okomisala bemisio mikolo nyonso mpo na nini ni youtube na yo ekomi monétise okomisi komba oyo simokimbango akufa komba oyo si kutino fernando lelo aza na paralysé paster lkus akufa kombawana okomisi ango na youtube monétise lelo emisio lobi émission bazofuta bino bambongo na bato akabila toyebi bakombo na bango nakokɔtaka na je na bino te josef kabila yo uh, félixi chilombo na mosusu oyo babengi vitali camere neti bomemi motakala na komba nakoyebisa yo boye félixi chilombo yo ozwa mwana mwasi oyo babengi Uh, la rwandaise Denise niakeru ozwákái ye wapi ozwá ye na commine ya molembek na bruxelles baimage nakobalance yango epai ya nani epai ya papi papigene tokutana na 19 h juste une justre na emissio ba image baimage mpo naosala na, na piscine e epai na nga na ndako na nga naza motu anzala te na mutu akelela te bolimbisi na bato mosus bamoni yango mabe ɛr mofi tólakisaka mpe bananu biso tozal na kati combat naza mwana kutino fernando naza na, na barelation e cuba alors félix tilombo denis niakeru azalaka serveuse denis entre 19941995 denis niakeru azalaka serveuse na commune ya molembec na boulevard oyo tobengi leopole i soki obimi na métro ya, ya ribocour okatisi na ngambo kafe moko ezalaka wana baabengango fougas cafe wana lelo ekomi euh, snac la, la dichesse ekangamina harmacie epe, epetece epe, epe bato bala na bruxelles bokende na commune ya molembec na boulevard leopole i en face ntango wana bacharlie mboyo bayebi bayebi makambo nini azoloba ezali pasi mpe mawa Cette fille là Denise, Nyake n'y a que la Rwandaise. Azalaka serveuse, elle travaille avec qui Denise Malaika, Avec Mado Sabi. Moi en général Sabi. Azalaka serveuse. Il y a Azalaka la Peu banay ko la Nini Félix. Livreur il y a, il y a pizzas, aucune formation. Na Kinshasa yo Félix Chilombo. osuka na 3e des humanités. Aux hommes même na 4 T, même diplôme de Bon, go setio oza na paris wana obalaki mwasi balaki yo abengana yo oyei makambo oyo ngai nazoloba naza moluba te natelemeli félix te denis niaer azalaki lesiiene flix denis niaker azalaki lesibiene deisoyo oyebi yango ozalaki lesiiene denis niaker azalaki lesibiene lesibien. bazalaki na denise euh, eh, malaika bazosala na na, cafe fougas.

mai yo mwana na yo ya liboso boboti na denise soi disan sabrina e kristina pluto ya mibale sabrina ya misatu serena félix nasengi na yo osala bana na batexte aden cristina aza mwana na yo te félixi tilombo ndenge bomemi kosambwisa mokuna na ye kosambwisa bino nakoka koloba makambo oyo te nayi nakanda contre yo félix osakrifie evexi mukuna mposepelisa josephe kabila josephe akoboma yo oza na bana misatu khristina po mwana mwasi oyo la rwandeise papa na ye eza étienne niakeru mama na ye khristine aboti mwana liboso apesi kombo ya khristinat felix christina aza mwana na yo te tuna denise niakeru la lesibienne aza mwana na yo te kristina aza mwana na yo te mwana na oyo ezali sabrina na serena ntna batu mpona nini ozolo boza chréten tana bo na lévitique jamais bokoki koexpose moutakala ya mosali na nzambe na kati na réseaux sociaux église de reveill bovandi bozosakana na batuoaexaasboaveine a nang yang a

okosaka na batu boye te mwasi na naza lesibiene denise niakeru aza lesi biene ozwai na maboko ya fredi masombo ozwai eh? na mabokɔ ya fredi masombo ozali diegokau ya petite wana denise te oza diegokau na ye te eza mpasi mpe mawa avan kutu yo avan bobanda campagne naza na badossier awa félix okosaka na ngai te bokomosaka na batu boye mpo na nini Eh? mwana mwasi oyo denis oyo ozokumisa denis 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 ine roandeis akoboma yo roandeis ako wana akobare yo soki ozoyebango te mpo hmm? na nini bolingo osaka na batu boye olivrer mukuna lelo oyo yo olivre mukuna félixi cilombo bona boingoosaka na batu bomoni biso taba tozokelela tozosur b dans une villa swi pasna importe qi swi chez moi Dan, za na picine epa nangai bongikosaka na batu bopo na nini denis oza lesibiene obana kosangisa nzoto na denise malaika une métis aza na bafosette na nzela lino botuna mado sabi mwina général sabi bobanda kosala na café babengi yango fougas na boulevard leopole d obimi na métro ribeocour otisi na nsima na yango na metro ribocur ezali na mani gram na western union joseph kabila naye epa na yo ndai ntango bakangi archibishope uno nakutaa fancimpo na nini bokangi kutno franci madicsi sile sincer tokutanaki ne na na tatio Il y a un Jaguar, il y a gris, il y a Mercedes 230, il y a bleu. 2007, Francis Kalomba il y na un solo, il y a un solo, il boyé, Joseph Koutinou Azali, prisonnier personnel, il y a Joseph Kabila. C'est vrai, oui. Na Moni Bouchabou, secrétaire général, il y a Obabengui, il y a Koutanana Bouchab, il y a un solo, il y a un bouchab. nakutana na katumba mwak nakei kokutana a na, na olive lembe nakutana olive lembe wa na quartier sosimat na gb ya papa janeobemba avkoma na gb lupangu wana ezali ya liboso ya in deis euh, olive lembe azalaki na biro kuna nakta nakuta na secrétaire naye na kotanga kombo te azalaki mwana mwasi cidéleno secrétare ya olive lembe kombo naye ezalaki oyce o amaeot abenialobiloa mosalna nzamba ya vendedi prochain ataaolive lembe étéséetraalangaarclemetsexuembrae nga nakimisi mutu estcee nga nafundayo olive lembe olingakiobimananga naboyi okanga bireu panda uner okobimawate ngabi merci yebaka ete motu alobi na nga na epa na yo seka tumba mwaki après un hee du temps ntango ayoki ndeana ohta koloba boye te abandi kobondelanga ma okanganga na nzoto mpo o ambriasenga olive lembe oza ndumba mobali no liboso eza nani lazare motu aliboma na este olive lembe obioza ndumbanetinaná basemeki na yo mibali ya bandeko na yo obima na bango misise chrétien moko olinga kobima na ye mme na ndako na yo ayemba nzembo ya ngebe misie chrétien naboya lelo oyo petie oyo babengi commenisappelle uh, naniyo babetioyo babengi nani oyo oh, babengi ba nani directeure a cabinet na yo aventurier obali amida ndumba amida ntango azalaka pa peti na ngai babima na bebe ramazani akoma lelo salomo amida abima si a, azo bima pena yo, na didasi pembe azobima pe yo nani amere akei epai ya didikinwani na aniversare ya bapara didikinwani na 2009 ngai ki na kintsasa bovandi didikinwani na amida na paris Epa ba bapara na ye yo obengi yo, obengi yo, après gangeli liba yo libala ekufi mei lelooyo gusèle nzinga mwasi ya mihele moto azolela petino a confiance gusèle nzinga oyebi likambo gusèle nzinga azolela nayebisa yo te nayei koyebisa yo bozomona nete bino boza ba grand prɛtre na kisasa bavilageoa moko bangoto bobo bosalanaka na bato gusèle nzinga azolela mwasi ya nani ya michele moo azolela nini yoke ozwi mwasi ya jibe obotoli ye obali ye ozwi soraya mwana muke na balube eza cibindi okómi obimasuuna soraya osombeli ye mapangu eza ka terein moko te yebi ozokosaka oyebi, ozoko oyebi jamal te me no obimina soraya epesi ndumba oyo ya amid ya kolere amida azolala na mbeombeto omoni mbeto na yo N'est-ce pas prison? Ami d'ailleurs, dans la prison, dans Michel Moto. Ce qui va Michel Moto. Michel Moto, comment est-ce que dans la chambre? Camérez. Michel Moto a fait ça dans la chambre. Eh, <laughs> bon, Ndumba. Denise, Niakegu. Lescibienne. Olive Lembe. Ndumba. Elle m'a séquestré. Est-ce que a fondu? Harcèlement sexuel. Oka Oka A, okangi ngai bi na kingo ambras nga olive lembe na boyi okanginga 3 na boyi okangi birokobimawa te ub basodoy olingakiovolengab benga basoda nakoyeisa pe atmbaatndai oveemboyebilisolo wana na 200 olingakiobianana namaaouseapprt mpo bape balandaka bamiso oyo na ndumba oyo ya yo ozokumisa ye amida amida amid akomolala ni michele moto akomolala na mbeto na yo camere yo na priso ntango amide ayebi kobimaki na mwana na ye ye mpe aakomobima na, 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 na mishele moto kaka na mbeto na yo bandeko e na nga esala mpasi mpe mawa nakosɛnga motu moko beskize te bobalance motakala ya mosali na nzambe vrai ou fo mai yo josef oza mosutu oza encirconcis na français bakata yo ngenga te joseph oza mosutu bosakanaka bato boye te joseph oza mosutu kagame mosutu mwasi ya kagame janette kagame paul kagame présidan rwanda abimána eugene richard gazana représentant ya rwanda na nations unis ababebaná ná kagame mpo mwanaoyya mibale abetaka baskete balobaka ya mwana aame aza mwana agame te aza mwana ya eugne richard gazana bolingi bosakana na biso bakongole boye mpona nini bolingi bosakana na biso bakongole boye mpo na nini botii kosaka na bakongole tozobunda mpo na nzala te nasalaka mpe bemissio chaque jour te lokola yo oosala bemissio mpo youtube na yo kómamonétise ná yo mpe mwasi abalaki yo mwasi abengani yo okóma vivre na file moko yajournaliste okómaa bafile moko bajournaliste na poto liaka mbongo ya ersa chomare te te ngai aza na bonne vie nakoloba avec extravagance naza na bonne vie ici chez chez mois owa eza ndako na nga toza na période ya confinement sui chez moi parle na ngai yangoyo babeaga oafriqi dplexe ndako etage diplexe diplex, yang oyo picine yang oyo alors félix tikosakanabatosesakanabat joseph mwasino alingaki abimanaga na makasi eza arcelement sexuel olivie lembe nafundaka yo olivie lembe okangaka na bironyo nabimana yo naboyana boya yo félix olobala na yo gisèle mpela mwana ya mongo aza calme bozane bana y mibale te okezwa okay, denis niakero oyo aza lesi biene azalaki servese kuna na bruxelles na n4 n5 bacharles mboyo charli mboyo bayebi bana bruxelles atango wana bawilli wa mboyo bayebi bakulutu kundos bayebi bakulutu oyo bazali na paris bruxelle bayebi denis azobima na lesibiene oyo mosusu nani uh, denis uh, malaika botuna anto sabi aye, ayebi mwana générale sabi alor botika kosakanaka na bato na minito oyo m 23 azwi minduki m23 alingia abotɔla oyo tobengi ituri na alingi abotɔla bunya ndenge bayakati na goma pole badini, bakor na biso esimbi te sikoyo tolingi tosalaki akor na joseph joseph arespekté bakor te alors na minito oyo m23 azwi minduki balingi báasi ba, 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 bakóti na bunya bokoká dans da, da, da quelques minute babotɔli bunya revendicatio na bango 1 tokɔta na armé ba, basalá dj brasage na 2009 basalá brasage na 2012 m23 yango ni ezalaki snt dep e e basali mokonzi ya m23 joseph kabila félix ayebi yango mokonzi ya m23 nani paul kagame félix oyebi yango boliniyooolingibosaka ná ba boyo denis naker oza lesi bien oyebi yango bien bobandaki kosangisa nzoto na denis malaïka la métis ozalaki serveuse après oikosala na ba ma maison de vieillard moko boye kala na bruxelles kuna za napeso adrese ezali awa ngai alobaka makambo avec ri nalobaka makambo avec précision oosaka na ngai te omoni ngai masta na yo hmm? En pourquoi Et comme le roi Ndako n'a pas de bien, non Et comme le roi Li Gablo n'a Trop c'est trop. Pour moi, je ne sais pas si je vais me bénir, mais non. Au travail une maison de repos pour personnes âgées, Denise. Dans la commune de Ouloué-Saint-Lambert. Où travaille avec Denise. Tant que le pas y a...

ngai azalaki na kin 2003 tii 2010 nazongi ezali barepli ba moko stratégique nabunda na kine jei soutien mokuna parcqe nayebi baje na bango iso kapable ya kotyela ye poison baza na baje na bango ya ndenge na ndenge bokontinue bo kofingaka mukuna mawatro boza bandoki oyo bofingaka mukuna boza bandoki N'a sa la réémission chaque jour, le colabinote. Pour YouTube, comment e monétiser? Bafou ta rabino bala. Boti ba que la ba papi gene ba maserati ba sezangadi. Bajou sa pote ba sa la réémission par jour dix fois. Mais bino, vous commencez à la l'éleve émission. N'a tombé émission, que mission. Donc, combat au boyak et commis en Joseph Kabila, Azan Abatou Nabango en na Afrique, na na partout, pa a pa sa rabino bambongo. Mawamingi. Mawamingi. neti bino bomemi motakala na ko, nkomba na nakobimisa motakala na bino naza na video ya janette kanambe lesibienn nakobwakango na youtube na kobwaka ngo na, na nini na watsapp naza na, na mtakala ya paul kagame naza na mtakala ya yo joseh kabila naza na mtakala ya yo felix naza na mtakala ya yo nani vital camere nakobwaka yngo na réseaux sociaux omikosakanana b وزono Joseph Kabila a son expérience, yango na contactaka ye, na consultaka ye, na kuta na ngana Joseph Kabila, il a l'expérience. Quelle expérience Joseph Kabila a ça oh, expérience y a corruption, il y a détournement ya mbongo à l'état. Expérience Joseph Kabila ça so no na ngoyo Félix oyo futi sokon kuta na kada ye. Expérience Joseph Kabila ça na ngoyo Félix, on a na kuta na ngana Félix, na porte l'lobby même Memawo. Ozo bengi mon frère Partenaire nayo, un criminel, un sanguinaire, un terroriste. Après, yo petit wana, na Paris, baluba, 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 baluba. Mais enga peleza muluba. Mouchira kasa nga. Marié avec une seule femme. Mais yo mario. yo. Baba la moi si moi ça bengani Chomère na poto. Tu fais rien. Moi je vis de l'Évangile. Baluba, baluba, baluba ça Combésa va l'aubatte. Moku na zo le belaka Félix pas Félix ça mou yepé yé pé Mais ngapé na ça mou louba na zo Félix. Na zo Félix pour Félix ça mabe. Félix ça alliance alliance contre nature. Lelo Félix a livré moku na. Ponakose président Joseph Kabila. Jean Tingu Gobila wana à lobby Kimbuta allié 60 millions. Félix ça sali Albert Myouma 1 milliard Félix ça sali Vous jouez avec les gens.

atungi hopitale na, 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 na vilage natale katsobwe ya mamanae virginie katiobwe mamana aza mubemba ata papa aza mundele uyeles problème soki balobi jean-pierre bemba oy te eza je na bango moïse katum eza je na bango tolobasimnapa andimakende priso e na bango bozoloba bozangi baarguma boyebi eloko moko te bafax combatant bafax résistant Nalandi makuluto no rengwanda. Hein? Papa et toi tu sais que na Mobutu alongoa. C'est normal. Jean-Pierre Bemba zalaga, David Moïse Katumba zalaga na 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 Moïse, na Joseph Kabila alongoa. Moku na bolinga kotele maka moku na muku na tolo bana Paris, na Bilon, na Bruxelles, na Londres. Na zalaba église de Kola muku na na kisasa. Les, les faux serviteurs de Dieu, les coureurs de Japon. Moi je n'ai jamais sué mon lit ecclésiacal. Nazolo bayango. bokozwanga na ba biloko wana te jesuis fidèle à dieu fidèle a mafemme tala na motu anzala te palai na ngai yangoi pisine yangoi nai na, na, na vila navandaka na vilabosakanaka na vila. <laughs> batu palai yangoi boskana batu te bosakana na batu te navandi na quartier résidentiel blak te botika babuzoba na bino wana

ndenge akangisi mukuna premier kongole afundi mukuna ezali nani afundi pilote joseph kabila ce mukuna olebaobetele mabɔko bofelisite bokóma kotɛlɛmela ye na mosu bazalki bamisiie moko misicien epa kofi to pajibe oyebanaki te okenda mpe mpo to osalaka mpe misiki te sur le plan artistique tues déjà mort bolingi kofingaka bamukuna mkun aza muluba azbundisa azobundisa e, aa félixe te azoktela félix me nga mpe na za muluba msanamwa e kna otelemela félix asali alliance moko contre na tir bandeko nasuki lelo a rendezvous na 19 here na, na tolobela vie avec papie guene félix bengana lesi bien oyo otia na ndaku na yo denis niakero joseph kabila mwasi na yo inasalaki na arcelema sexuel na 2008 na biro na ye pembe na sosimate oyebi biro wana sekretaire na ye joyce camere mwasi na yo sikoyo azokoushe na micheli moto na mbeto na yo <laughs> aswivre aswivre kongodialo icom